Salut la famille, c'est moi toujours Gilmas. Na usenga na bino bande konanga ya kati yobo linga kanga ba abonnement massif na chaîne ya Chronique du Net TV. Ba oba sepela kana banil analyse na ngai. Merci à trop beau sala ba partage, ba commentaire, toujours ba like sur bo sepela na vidéo et au sala nga kitoko makasi. Lelo biso bana maison mère, biso bana wenge de génération à génération. Toye penda ko lobela makambo ya zakle. Surtout na nenge toyebi bien ce que muto azako kola sagesse kota kana na bongo ce muto azako kola mayele pe maîtrise de soi maîtrise ya maloba contrôle ya langage zalaka mais pas na biso na Congo ce que muto akoli tozomona mingi mingi buzo bandeza kokola na kati ya mito ba vie ce qui bato bazako kola maîtrise de soi ezako kima bango tozomona bato na Congo bazako kola mais bazako changé bizalelité mutu lokola zakle azala déjà député aza mutu oyo ayebi ko efalaka azala na capacité ko contrôler langage capacité ko ya ko contrôler ba dire na ye mais ezana surprise munene komona mutu lokola ye azo ko kakose ko se retenir et ko se ressaisir te de liboso ya caméra makambo lobina no ebele na niveau ya Dubai za lokuta ndaku wana ezanda kuna yete wana ba vérité ndaku za ya yete makambo wana za débat mususu wana to yokota eza ba délire oyo ba congolais ba meseni ko sala na ba réseaux sociaux yango memie na makambo ya bandaku wana lokuta mais makambo afasonema ko sala wera oyo na yebite soki to ko bandela makambo oyo pe si jo na ndenge nini parce que depuis toza batu ya wenge depuis kibomwana na biso to bandi komona wera na vidéo na télévision azoleka babini mulolo bakoti mulolo bis niki de toza komona na télévision zakle to tikala jamais koyeba ye to tikala jamais komona ye wera bimisi nzembu na kini ebuja bimisi nzembu kaskin Zakla zala kite. Wera bimisi banzembu lokola jugement par défaut abimisi bajino kota banzembu ebele bakalai bwingi ba tozana banzembu sourire de vendeur banzembu ebele toyoki tomoni toyoki tobini totikala jamais koyoka Zakli. Azalaki da kwa moko boye en inconnu na miso ya batu mais a grande na surprise na biso munene alobiye mutu a forma a façonna a sala wera po azala eloko angaki aloba biso ba to yebi makambo na eza kotambola zakle mutu a salie eza wera puisque dislocation ya wenge mutu ebimisi zakle dislocation ya wenge mutu salete zakle zo mayela ya kotala batu mibale wana jibe na wera nani mutu ako evoluer makasi koleka muninga nani aza na mupepe par rapport na muninga me zakle telemaki azwaki na chance ya bien esalike bien esalike nzambe pe asali makambu wera evoluer bien wera asali ba exploit minene akomi kopesa sika zakle makambu po alobela kaye. Mais lelo na surprise pena mondiale monde congolais batunyoso baza surprise koyoka ete Zakla za koloba ye mutu asala wera olialo bake wera mutu asala ye avec kupesa ke ba chance alobelaka pardon kupesa ke ba chance alobelaka banani ba evenement nyoso o wera kosala mutu wera pesi chance wana me surprise na biso sali ete komona mutu ingratitude ya ndenge wana biso nyonso toza komona toza kovivre makambo ndenge eza kotambola mais ingratitude balobaka oyo ezalaka condamnable mpenza yango oyo Zakla ke koboya makambo oyo basala ye na vie abima ondire ye mutu asala wera anyway eza makambo yaka na monde na kosenga na bino bana wenge makambo oyo tozela misile oyo babengaka misile hypersonique toza kobenga Sankara de Kuta missile hypersonique aya kolobela makambo oyo parce que makambo oyo eza na niveau ya trésor lumière te makambo oyo eza na niveau ya prince te makambo eza na niveau ya mususu na libumunene eza na niveau na yete makambo oyo eza na niveau ya Sankara mutu oyo akosilisa komba oyo eza Sankara de Kuta otokoma kobenga ye missile hypersonique
monde et comment monde tout comme dans monde à l'envers. Zacle c'était monsieur Oyo aza prostitué na makambu nyoso. C'était aza prostitué pendant ya mental nenge to ki lokoloba. Mutu Oyo ayebi Zacle akoki koyoka kutu kolanda ba propos na yete. C'était un homme qui n'a pas de position nenge toza to monaka. Aza mutu Oyo azalaka na position te ye eza esika mbongo eza nesika boko mona ye esika amoni mbongo kozala nesika boko mona ye melelo mutu to mona ka chaque jour aza okende pa wera wera aza ko leisa aza ko pese makambu akomi kofinga wera na television soki Zacle azalaki penza papa ya mukolo papa ya mayele mutu Oyo mona ka pe musika aza na conscience makambo ya boyangaki koloba yango te soki trésor lumière alobi likambo yazaki na droit ya koloba te eloko moko te poske ayebi likambo makambo nini oyo wera sala na vie na ye Zacle zala pe rekonesa wera sala yo makambo ebele apesa yo alesa yo alalisa yo che ye na États-Unis alesa yo ale, bana basala yo babengaka otonto me makambo za kosa oza koloba na televizio bana neso bayoki bo babengaka yo tonto eza kosala soni. Papa mobimba ya age na yo plus de 50 ans o se comporter liboso ya caméra boye c'est inacceptable et na tu kolobela makambo ya prostitué mental eza Zacle boye biye lelo soka komi ko kotoye tamu sujibe Zacle za muto yo deja baboye na makambo ya wenge Zacle za la muto ya jalousie papa ya jalousie makasi ye wana kope oye Abdoula sali po asangisa wenge yango eza kobota makambo nyoso alingia kote akote sa conflit entre bana wenge po makambo wana esale mate mais telema ke nzambe aza munene espero ke makambo wana ekoleka na ngobo e batu bako kipe yete bako budeye et puis concert wana ekoleka ekobetama makambo ya politique soto bandiko landela politique ya Zacle vie politique na ye. Depuis ako azalaki mwa mutia kabila ake kameri azongi kabila ba beta bambatana na nini na kinga kati ya koma alapa penza kombo ya PPRD lelo toza komona akomi kokutoye Tshisekedi mukolo makamba Tshisekedi ko rate papa wana bokomona lisusu akozonga na même chose akozonga lisusu na buzoba na ye na makambu ndenge zalaka asoki amone ki Katumbi lelo asimbi bokomona kozongela Katumbi yazalaka na ene tinyoka eloko naza ko rappeler ye mtaza komi mona danger ti lelo ki danger ango ya kongole ba mona ondire sila kate Zacle ta na yo esila e ndeko Eliezer ndeko Eliezer tambwe akomi komelisa yo mai na lutu ya ba bebe Eliezer tambwe kaka nini paniki ko nini ko plainte muke kaka petite plainte moko boy kaka e komisa ki oneti zoba e komisa ki oneti bolole kaka plainte ya muke mais olingi ko kende ko ken olingi ko kende ko kota penza komba esika banzoi bazalaka olingi osala guerre na batu oyo penza yo moko yebi makambu ya wera ndenge zalaka soko simbi wera italio Zacle soko simbi wera italio batu o baby makambu ya wera bayebi batu o baby genèse na exode ti na apocalypse ya batu oyo basakana kana wera bazali bakopese la ope makambu oyebi yango pe bien mulunge ya Dubai ekomisa yo libomate mulunge wana ero komata avion ozwa mu pepe je passe bien que okozonga na réseau et puis okoya kosenga na yo pardon po soni pe ebomaka nango soni pardon pe ebomaka nango mutute soni wana ekoleka nango mesenga na yo pardon puisque banzoi baza ya kosilika oza danger te ozalaki danger bata oyo wera ze ko peso makambo depuis wera sundola yo okomi kolukisa makambo na force okomi kolukisa bafula yo na ndenge nyoso mezo simba te puisque etana yo esie lekaki Eliezer Tambwe oyo Eliezer Tambwe ya pamba aza ko bleu pack Eliezer Tambwe aza ko dribler yo e bongo mutu lokola wera soki bobandi ko sala komba okozala capable ko se sortir est-ce ko sa sortir na makambu oyo za ko luka wera sika a répondre ka ne mutu te wera a répondre ka mutu te action
Est-ce que ça sert na ba acte oyo? Ba acte oyo wera soki a sali yo. Oza sirk ko se retrouver soki wera bandi ko sala ba acte ko memela o ma ba banini ba boule na. Oza sirk na makambu oyo za ko sala. Zakle oza député o sala makambu na yo lelo za ko mona ke oza muti ba problème o sala pro obi ozo ka problème na batu tu o luki saka problème côté nyoso yo na zaiko problème yo na kofi olo mi de problème yo na soki ezala héritier problème yo na mtu lokola fere gola problème yo olingi nini ji au juste na age na yo age na yo ki mukolo age na yo ki mubange okomi ko luki sa problème bato ebele na age na yo balinga kabazala na kimia basala ka pena mutu nyoso poso ki akufia kufata na kimia nozo kene na age ya kukufa zakle ozo kene oza deja mubange mais oza ko lukisaka ba problème okosuka wapi ndiko na ngai vie na biso kosuka wapi tolinga kayo to sepela kanayo mais likambo oyo osali pena na media poke nde ko saboter ko sukola penza wera boyi esali batu soni wera za muninga na yote zakle wera za kamaradi na yote soki apesa yo chance ya ko lobela kae apesa yo chance ya ko présenta ke na ben nini na ba concert boza niveau mon côté ye muto afuli yo ye muto apesi yo chance ye muto asali ete lelo oko mazakle ye muto asali po ete lelo oyebana mais dommage monde ya lelo eza monde ya ingratitude monde ya lelo eza monde ya babandi monde ya lelo eza monde ya batu oyu mutu na mutu alinga kaza ako mutu na mutu azolinga ako ma danger yango naza komona ke moye kutu na lobela makambo no ezate oza vie moko boye pema ozangi maturité oza na maturité ata moko te naze kokanisa ke ozalaka mayele nzoka nde oza bolole naze kokanisa ke ozalaka pena mutu ya bwanya nzoka nde eloko te mutu na age na yo eza age ya récapitulatif ya makambo nyonso mutu asalaka eza age ero za kokola mutu aza kokolisa pe bongo age na yo eza ero za kokola boye oza kokolisa pe sagesse mais ozangi sagesse na age ya plus de 50 ozokendeka ozokola oza kokende kimobange avec ba désordre avec ba bêtise avec kozala na nini mais kozanga maîtrise na maloba na façon ya kovivre oleka na télé donc vie na yo eza ya kivantage vie à qui vantage soit disant que mouluba baluba mieux se baser à qui vantage et ils ont baluba ou ça comme on a bango ou ça fier écoute na makamba ça ko sala mais yo qui vantage au son minda au sali minda ko eza ya yote au na capacité au son manda ko ana télévision pamba télé 50 ou zo ko kate so ni ni lingala facile ou zo ko kayangote ok no ko kako son manda ko ya boy faut qu'on zala kapena ba logique quoi faut qu'on zala na ba logique kokosa na yo opinion me okosa na yo ngaite okosa na yo pe bana wengete okosa na yo ba opinion oyo bayi bakopena ka makambute mais na esprit ya bien nenge to yebani nenge makambo itambola kana Congo sorry na nenge makambo itambola kana Congo zakle senga pardon parce que ba emission faso ba kofinga yo ozana bana ozana famille façon ba ko finga yo je ne passe pas que ekozala honneur na yo ekozala penza a déshonneur façon ba ko finga yo ba ko déshonorer yo na famille na yo okosepelate parce que makambo etikali makambo a missile hypersonique autrement dit Sankara dekuta mukolo akoyela yo oko comprendre parce que yo moko déjà oyebi savait oza mwana na ye Sankara sala yo a créer idéologie les lobbies n'ont tout beaucoup mal de l'idéologie wana. Alors, il faut beaucoup payer sa carrière par respect. Ceux qui les lo aient lio, je te jure, advienne que pourra. Awa nazako loba, nazako melamai na sukali, mai na lututi. Nazako loba makamu nenge faut ezala. Ba réalité ya boye, il faut que lobe laka. Ba papa oyo ba koli koli, ba zako se
ko se respecter te bazako pesa batu penini respecte bazako baby c'est la batu réputation soit disant ba vieille communauté soit disant ba député mais en tout cas qui député toza komona eza qui député penza te eza ba désordre na ba désordre na communauté na biso batu o il fallait qui baza la ba lumière batu il fallait qui baza la penza banani ba guide ya communauté bazanga bazana sagesse bazangi mayele ozo mona mutu mukolo libumu ozo buleke azana santé nzoka nde ba diabète tamu soza ko buma bango yango bazako lukisa polémique place nyonso mutu oyo bako lukisa mutu oyo ko simba bango po bakufa malheureusement ke bana wenge bazalaka na position wana te bana wenge eza bato oyo bako bazan intellectuel bako peso ba réponse oyo eza bien cadré pona ngana ozela kaka missile personique autrement dit sakara de kuta wana eza 13 ans koleka po oyo eza po ya train ba train nyonso yao ezalaka likolo yango kuna zokatisa kote kuna alors ngai nakosukela awa na kokata émission awa atuta vudiza ke bana maison mère bozala calme vie wana baburo ya mutu na ezo sala isusu te aza mutu bamema ye penza na hôpital ba régler mémoire na ye po mutu normal akofinga boyte akoloba boyte na caméra anga mutu na bino toujours naye tolobaka na sukeli awa.